Pila, boni. Ma la mani. Ma mi pila. Io sono stata passando, mi prendo solo bambini, solo bambini, non posso pila così. Ma la donna passò venga, passò le la, boni, ma mi pila, solo capufi. E si può le lotte di tonno, ma mi pila. Ma adesso, ma merci mille, mi monta la mano adesso. Ma la donna, vai a te, ma mi pila così, ma mi pila la prima, non mi va a casa lì. Nzamba zo batela ye na micho yo place na zali awa na zana hôpital HJ na grâce ya mama Olivier Lembe mutu aye kobomba nga place oko batraite ngai nazonga susu bien na tambola lokwa bino so ozai komona nga mosiko na ngai profete konde Paul Dominique papa na ngai yeluba oyo apesi mpenza losango mpe makasi ya bani kolinga na libanisi na mama Safala oyo bapesi ngai ji ya petrole ezolinga na liloba bato nyonso bayebi yango ezopesa kina ya nzoto na bana londre na koloba mpenza mingi te me ezosala mapasi po mama pigeon de londe naza wana pigeon mwana londe naza wana po baposo tu bayebi na vie na biso Ibrahim ya Ibrahim Ibrahim grec L nzambe ya nyonso na Londres voilà Ibrahim nzambe ya nyonso na Londres oyo eza na orchestre na bango opesa ntango bazolobela makambo mama epela oyo akolinga koyeba akendeka na émission wana mpe napesa ntango mpa mama pigeon na Londres aolana émission wana akomona ndengeni makambo ngo na oyoba mama epela akofita aza envie donc baoyo balingaka ngai antuka bosalaka losango mpo na ngai nakozala ngai bien mpe naza bien okoluka ndezobela me baoyo bazoloba te mama epela akofi eza mawa mingi poje mpaliwa na mapokwa so nakofi akwa ser iloko nini akomelela bino na vie kozanga ngai nga naza nanga mpona kosekisa bino kolongola bino baride a des fois on fait ça gratuitement yo toyeba na okala banda badenina banda mama epela azalaka danse mama mama epela azalaka kobina ntina koma epa venga dios ntina osa bateatre na ngai leloro naokese mona ndenge président babengaka ya Ibrahim naorchestrel pesa ntango na orchestre epesa ntango ngolobela makambo mama epelapesa ntango eloko ya président ya Ibrahim grec L nzambe ya nyonso na londe donc eloko mosusu na olobela mpona baoyo bazokanisa mabe mpona ngai antuka nzambe alimbisa bango nzambe alimbisa bango mpo nayebi mpe moto azosala ngai boyebi natangi mpoma moto te mpo nayebi te na miso mibale oyo nakotikala koyeba yango jamais mais esengo na ngai ezali kaka nzambe abatela ngai na binto monanga napesi merci mingi na bana London nabosani te kopesa mpenza ya mingi ya mingi epai ya makopine efere mama bonheur Sandra mama bonheur Sandra mama bonheur ya Batista motema wana mpenza tuka botyaka entre parenthèse so epela lolimo moseke eza confirme Sandra mama bonheur ya Batista donc wana mpenza la mama avansi makambo balobi ma bonheur et ma gloire ma compagnon ma grâce donc ma bonheur ma grâce ma gloire ma compagnon jusqu'à la fin de mes jours Batista donc wana mpenza eza mbote bino apesi epa mama wana koye mpenza aza mama bonheur mpona ngai mama pigeon na Londres talaka yo eza deja mare otoyebani okala mwana matiti ya ntongo mwana London ya ntongo pesela yebisa bango kino mepela aza envie azali aza bien merci na mama Olive Lembe Kabila merci na mama wana mama wa Olive Kabila mokolo na ye nzambe akobenga ye amona elongi ya nzambe eloko ngo na kosenga na nzambe abomela esika moko na bamama Maria esika mama Maria azalaka bavanda na esika moko azali mama moko ya moteya malamu nayebi ke babi moninga ya malamu oyo aleki baninga nyonso mpona ngai na midi ya théâtre oyo azosala ngai penda os de meos oyo azokende même kosukula ngai a setiembaga tela tubadi
Merci beaucoup.